Mbote na biso bandeko nyonso o balandaka la prière d'une femme show toye liboso na bino eza ça n'est pas ya R pe ya mboka oyo vidéo écoute bino to pesi bino ba mbote na bino ba mbote na bino ba mbote na bino nyonso eza ça n'est pas ya R oyo ezami bino na pesi bino ba mbote na bino vraiment ndeto baka na chaîne na biso la prière d'une femme show tolobelaka makambu ebele kolamba ba conseil mateya comment préparer les enfants kolaksa bana na biso makambu ebele to ba na chaîne oyo bien-aimé ya moto bengango la prière d'une femme show elelo la prière d'une femme show ndeka to yebisa bino tozalaka na ba surprise tozalaka kana makambu ebele to yaka pona kolaksa bino elelo bomoni eteke naza na invité na moko spécial na journal elo mama abengaki alobi a yaka to partager onini nzamba tie kati nanga si le dialogue dans les couples vraiment yangwana naza place wana et sans plus tarder yangwana na kokotsa bino totala invité nanga na invité invité moso ki aza nani soki aza papa soki aza mama na ebite me bino moko boko de kofi yango boza ka toujours connecté et wana nga na zoko invité invité na ngai ngai yo to ye wana toza na invité na ngai go moni yo wow. Mama Augustine, oui mama, pesa bat bambote mbote na kombo na Yesu ba mama nyonso monde entier mbote ba bilenge nyonso o baza kuya pona ku apprendre mbote na pesi bino mbote na kombo na Yesu. Amen. Mbote na bino komi e pa ya mama na biso Augustine ye atali invité na biso na pokwa lelo spécial. Mama Augustine, oui mama. Mbote na yo. Mbote mama pasteur. Na sepeli ko mona yo. Na sepeli yo na ko yamba yo na plateau na biso. Merci beaucoup. Na écran na biso. Nzaba pambola yo. A pambolo pe mama. Okay. Bande ko nusu ba holanda biso avant to kota nini oto ye ile lo biso toza bana na Nzambe, toza chaîne oyo eza ba chrétien. Avant yango nga na benga ka ye Nzamba jeunesse, na benga ka ye Nzamba jeunesse parce que Bible lobi na biso na eloko nyonso au commencement donc na ebandeli photo tchara Nzambe liboso et nga na benga ka Nzamba jeunesse na yango na ko benga Nzamba jeunesse na poka oyo ko bondela kotika nini oyo to lingi to partager na poka lelo wana mama na biso Augustine ye a ko bondela akotika nini oyo to koloba na poka lelo mama Augustine ya bondeli. Mokonzi na nguya Nzamba likolo na se to peso merci mingi papa. Merci pour l'opportunité au Pesibiso na poko ale lonkolo pour te tozala awa pona kokabula mwa likambo oyo le lobanzambe oya tchekat na mona kona biso to peso merci zala na biso ne bandeli na katikati pe na suka nyos o iza yote to telmele ango to rendre ango nil et sans effet na kombo na Yesu Masia to bonde pe to lobe amen. Suba holanda biso nde to lobela toza le dialogue dans le couple. Tomoni tozali na mama na biso awa invité na biso spécial ye azali mama évangéliste Augustine. Vraiment mama Augustine na biso aza évangéliste na za mama Augustine naza ya kopamba mama. Merci parce que mikolo nyonso na plateau na nga na yambaka basa ya Nzambe vraiment naza béni komona mama évangéliste nzaba pamba na biso mama évangéliste na so Augustine na lobaki abengaki alobi mama yaka naza na un mot ya koloba pona si les dialogues dans les couples. Mama Augustine na biso to mona lelo mabale bele komi ko panzana na monde entier partout soki na tali o mona vie age na ona yanga o mona ke toza age ngote yo oza o mona ke koza pli age ke nga me ko mona ta musuno ata na bino o ko mona ke ba papa na mama ba bana ta musuno 60 ans mabala ba 70 ans mabala toza pe ba ndeko to bota ma papa moko ta musuno mama diferent ta musuno mama moko pa diferent mais ti lo mona ka ba mama na bazaka ka na ba ensemble mais ne lo biso e komi ina ne ine to se bele ba musu na ka sima ya pamba bala ni bakabwani vraiment siko yo cause nango eza nini vraiment eto sala bon mama evangile ko yisa biso mama ba cause eza bele e bele ne la kuluba na le boso moko na na nyonso poli bala na yo ete le mama la mota mbula malamu fuye saza na centre. Amen. So ye saza na centre le bala na bino makamle se muzala malamu. Amen. Ya mi bale. Et lokudi ne zo kabula bato.
Maman, où est-ce que tu as dit que tu as dit que tu as secret. Secret. Il faut que tu as secret. Il y a des gens qui ont dit que pour les balles, à ont dit pour éviter que tu as dit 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 que tu as Si ko maman Augustine, si ko pona ko longa nyonso wana, pona to éviter ko loba loba ba secret wana te to bibisa te. Et so senga photo sa ni. Il faut tous ala mayele te. Il faut tous ala mayele po bibi na biso lobi na biso na mokana matieke. Femme sage a ton randa kuna ye na mabo mi balé. Na mokana na proverbe. Na mokana proverbe 14 verset 1. Na proverbe proverbe 14 verset 1. Bible le même biso maman petit verset parce que ko tangango to ko iko no tango peza malam Bible le même na mukana na na proverbe 14 verset 1 moi si amayele atumanda kunaye et moi si azoba abuka anda kunaye vraiment si ko maman gisi so na comprendre maman kambo no so ndenge zo sala boye eza basi azoba bazo buka banda na bango Isa bango mama pour moi ça mayele ko buka nda kuna yete moi ça mayele nda kuna buza ko tel mais moi ça zoba a panza nda ko ira yemo ko mambo kuna yemo ko si ko mo ke sio ni ngolo ba ke na u place wana taka ka papa ba mama ka mutu baza bazo panza banda ko ba papa pete papa baza na foti te non ma papa pe baza na foti mama ba mpe ba panza pe ba mamba na ba ngoba ko moko si ko papa o ko pese sa ta foti moi ke le ke ba foti ba defo ya papa o edo panza mamba Merci maman pour la parole. Merci. Ba papa mingi soki amone maman aza de faux moko boye au lieu aye bisa mwasi na yeke maman tala eloko yozo sala ngana sepela na ngote ko mona papa a garder ngona motema na ye. Tango a garder ngona motema na ye yekomo ba pose ko moko yela ye mabe yekomo ko tinda yaba no linga linga na libanda. Tango maman ko yako découvrir ibali saline ne komi na problème. Si comme maman qui s'est ne commence pas le bas qui a lobi ba papa ndo merci pour na ngo lobi ne commence pas le bas qui ba papa pe ce qui a moni peut-être échange ba na ndoto ya maman exemple na wi ko pe c'est un to bala na ki na on peut cet exemple na nga nga depuis na bala na za la ka mke na za la mke na tam tamnene te depuis na bala na za ka mke papa bala nga na za mke na za boy na za mke ce qui na fo mama mo mke mais na za mudamu nzoto te si ko suki lelo ke na komi pou na pasuki na komi nene est-ce que eza raison o papa ko boye la nga to da raison te eza raison mon côté parce que a bala ki yo za ki moke nzote ya kat ba nzote zo changer o za ki mwana moke si ko komi kozwa age il faut nzote développer te o mwana ta mosu nzote bakisi susu poids e belé du susu a ko boye onde poids linga ki yo a bala ki yo fa si porter yo Mais au bout de ce temps, mon côté que boy à moi c'est n'ayez pas au moni à commune. Vanda pour solo la pour yeba peut-être moi ça zolia mingi peut-être azan et l'homme moi zo salé zo commissé monel. Na quand ma solo pour découvrir pour aller maman yé monel ou bien âge ou bien esa du collier des gazolia a changé collier. Ne ou ya pour découvrir que n'a pas besoin de prière. Tous en azan bête maman. Oh, au moins les arabes esprit est côté rabat. Esprit mon côté les boyer mon azoye batte. Mais tant yo que ko pousse na pemela en colo, o tigi makambo na colo, ke yo mto pesa nga li bala, o ta mo bala ndenga ko mo sala bo. Yo kota na motema mo bala, kango la mo bala na ngai. Mo bala nga zonga ndenga zala. Wow. Mo bala ko zonga. Wow. Wow. Tous ana batte mon témoignage j'ai belé ya mon de loin mon. Pisa son mo témoignage. Ezala ki na ser na biso moko na carte na biso na matete na boloko. Comme les maris, ma mari basé belle boyer baie pété.
bazaki na problème entre mobile na mwasi mobile la bini ake bolema mwasi mosusu kota ba masi na kona kaba conseil to ba no pesa yaya wana zaki pe mokolo na ba conseil ka to ba no pesa yaya wana ba prier na ba prier ba prier mokolo mosu mobile la yaya lobina mwasi mwasi na nga kende kuzwa biloko na nga e pa ya likau na nga yebise ke na boy na nga ye mwasi ake Azui chauffeur baké bazui biloko nyos pesa biloko mobile nga tinga pesa biloko mobile nga azui biloko mobile na récupérer azongi sa monanda pour aller cause va prier yo moto prier raté moto ko tia li bala na yo mobile ozo sur mobile na yo izaka nza mo pesa ke li bala amen. Bande ko wala na biso awa bande ko nyos wala na la prier li ni femme choto yo ki mama lobi mabolongo na se. Donc en global na nyoso wana to chaka kanzambe azala na centre na centre nzambaza na centre ya ba foyer na biso wana to mona elonga e opesa mbila ba raison nyoso wana o aza solo o aza boye o aza nini eza na ngote vraiment ya mwana penja to linga kitolo ba na poko alelo mwa bisini oza na elo msuko yuko pesa conseil pona bana nusu panzeba holanda yo na poko alelo ah ba mama na ngai ya mukili mobimba to lingi bino mingi ba mama to yea wa kaka pona pa prendre biso nyo ba mama ozo mwana mukolo pe mwana muke abeta na munda ba mikolo pe ba binaka yes mukolo pe akoki kwa prendre ba oyo bazo ya kulanda na sima na ipo bible mutelo bina biso ke bino ba mikolo bo pesa conseil na ba oyo bazo landa bino na bilenge bazo landa bino yango moni tozali awa pona kulagisa ba mama oyo ba yebi makambo te natango akala ba mama mimba banda ko yebisa bana to yebi ya mama pasteur mwana zo kene le bala ayebi se ta eke basoko la kaboye basala ka boba sala ka boye me na nzela ya kulanda YouTube komi WhatsApp komi bo komi na facilité ko apprendre makambo ebele yango toza pona kosonga bino boye kula ba mama boko len wow omoni e balobi e muno kwa mkolo elumba solo mimi misa maloba ya matoko mama abiso bo mona e mama aza musala nzambe bo mona ite ko aza mama mkolo aje pusa ni maloba wa lobi ya kitoko makasi e pesi batunyo soposa vraiment bande bola na biso toko na soko ko bana suka na biso na biso na suka penza emission na biso to aki na ngona poko alelo vraiment les dialogues dans les coupes pour na ko suki sa mama ogisini pour na yo ya suka na nyoso to sala nini eloko nyo ko koloba na bana nzambe le poto suka na biso na linga poko alelo bana nzambe na pesi bino conseil o iza place a malamu ya ko zwa mate ya kitoko bo apprendre ba mama mingi na mabala na mabale beleza kuningana mabale beleza kupanzana posoko bobili bala na yo mama libala onza mapesa kio boko kuna na lolo lolo banene yoko zala pase boya kwa prendre ba mama boya boye bele boya makambo eze bele yoko zongisa mabala na bino ndenge libale senge la ka ezala konsen na ngana pesi bino yango amen amen mama lobito pusana to ya kwa prendre na moli na lisungi na moli mo sante ya nzambe biso mo to kokate mais avec Dieu nous ferons des espoirs. Wow nzamba pambolo mama a pambola we bele bakisi la yo ni sous onction et bele mama na biso évangéliste na biso Augustine nzamba pambola yo vraiment to comme na biso na suka balena kakaka turubakana to lena kaka to yekola kaka ba o ni suko yekoli o tina mtu oko keni buso vraiment to comme na suna suka yo mtu na o sabonete na chaîne oyo mama ogisi yebsa bango ba o na ba sabonete ba sani mama boya te bokota nde ba nde kuna biso bangala bana bokoto bokozo ya minene bokota boye makambo ebele na la prière d'une femme show la prière d'une femme show la prière d'une femme show boya bokuta makambo boya ebele boya tozana posa na bino boya ebele vraiment nzambe ya pambola biso ya mwana zake emission na biso na poko alelo merci na ba ko zale mekra na biso merci na ba conseil bo pesa biso tozo kota ngo merci vraiment to comme na biso na suka po na journée ya lelo to kuta ni bisusu wana mbala na sima boza la abranche boza la abone na chaîne na biso nzambe ya pambo na biso po na journée lelo to pesi biso nyonso bye bye God bless bye.